Congo na biso naoyeba te soki na change na nga nationalité soki nazalaka congolais nazoyeba te tozoyeba te banani il faut bapesa banani valeur banani vraiment il faut bapesa banani valeur tozoyeba te na Congo na biso banani bazo mérité ba valeur na bango banani o baza na valeur koleka voir même ba autorité peut-être ya Afrique tolonga nano ya Congo lelo tomonaka bavie na biso ba grand prêtre ba Luambo Makiadi tomonaka na ba fête ya ba président de la République ya ba Guinée babeta ba musique ya ba Luambo ti lelo Luambo ça fait 20 quelques des années kufa na ya tika biso ti lelo musique ya Luambo na ba fête ya minene ba président de la République ya ba Afrique ya monde basangisaka musique na ete soki batie o santi pena ke Luambo valeur nezalaka ti lelo kotala ba artiste musicien neti ba Pepe Kale bakombo ba Pepe Kale wana bakombo ba Pepe Kale ba Madilu tozi neti kombo ya Papa Wemba eleki kombo ya Congo na munene kombo ya Papa Wemba eleki kombo ya Congo na munene bakombo ba Vieta Bulei eleki ya musu bakombo ya Congo na munene côté alela artiste neti Fally Ipupa peut-être bakombo ebele na tangi awa vraiment bakombo ebele na tangi peut-être basala makambo ya minene o Fally asali lelo te na oloba bakombo ya bavie wana eleki voir même Congo na munene c'est que ça veut dire que kombo ya Fally na ebite na kolobela ngo dimension nini o kombo ya Fally eleki parce que bakombo kutu ya bavie wana ezoleka Congo na munene lelo Fally Ipupa artiste musicien oyo lelo aza kilo a RDC mboka munene boye eza na bakwa ebele na monde tozala pena clair eza na bakwa ebele na monde o mondela yebi na ye mboko te mondela yebi mboko te à travers Fally Ipupa nde azo faire découvrir lelo bato ebele tomona moto asala effort kombo ya Congo epanza na pena kende musika ezalaka ndeko na biso Maréchal Mobutu na komba ya Mohamed Ali na Foreman baye kobunda final na bango awa ya box esala kombo ya Congo epanza na bato mususu toyokaka il paraît na bapays mususu so batuni bango yoza mutawa pona azairwa mboko final ya komba ya Mohamed Ali na Foreman ebunda pays wana pays ya Mobutu ndeka biso pe na Congo awa eza na bapays ebele na monde toyebi na biso yango te parce que monde eza na bapays ebele soko bando tu na bakongolo bi combien de pays atangelo pas même 1% ya bapays ya monde poyeba ke eza na bapays ebele pe bayebi na bango biso te siko artiste musicien neti Fally Ipupa wa tombolaka mboko oyo azopanza mboko oyo na baplace oyo bayebi Congo te kombo ya Fally Ipupa bato bazoka miziki ya Fally bazolandela aza mutu ya wapi Fally miziki na ye na kombo nezoteka mboka na biso eloko ezokamusa ngai papa moko boya bota bana bakizengi na poto bana ya bakizengi na poto papa moko bota bana bakizengi na poto abota bana bakizengi dejimo ya bakizengi na poto so moni mutu aboti bana bakizengi ça veut dire matrice na eza maladi ozo ndeko na biso selo asali émission awaloba Fally aza liboma a prononcé yango très bien Fally aza liboma mais na éviter ba autorité ya mboka na biso artiste musicien neti Seleo un jour pa konyata makolo na epena na aéroport Angili awa pe akoleka na calme Seleo oyo lelo na kati ya poto wana Seleo même $10 boye $10 ya tongo boye ke not Seleo abimisa $10 asombela taba na petit déjeuner même $10 aza nango te asaka na millionnaire azokota mbongo ba million na musique bino boyi ba taxi combien oyo ba Fally ba futaka na leta mboka na biso ba taxi combien obi lelo Fally combien de contrats oyo azo signé oyo ekotisa pe mbongo na kati ya mboka na biso Congo
mutu neti se leo oyo na oloba ngo très bien na opese bamonanga na vie na ye depuis abotama ata carte visa boye se leo na dimite se leo ayebi ata ndenge carte visa oyo batielaka mbongo ezalaka anta mbongo yango okende otiela na carte visa se leo akozwela yango wapi bana poto se leo akozwela mbongo ya kotia na carte visa wapi bopesanga na ressource ya mbongo yango ekouta wapi oyo ekopermettre se leo akomata na carte visa na vie na ye se leo scam akende ofinga fali aza liboma namoni miziki se leo meme $10 oyo kaka $10 se leo nayebi jour asimba ngo te na vie na ye nayebi jour se leo asimba mbongo te $10 apamba nayebi jour se leo asimba ngo te en tout cas nga epesi nga colère ya bablagi te kotala un artiste musicien neti se leo oyo abimisa pas même album esala succès na mboko wabimisa pas même album oyo esala succès na mboko mais azwa mutu aza na batibi ya defa te okende ofinge liboma en plus nayebaka te soki fali yango asala bato neti base leonide parce que fali yango oza na problème na mutu toboyi te aza un être humain akoza mpe na baproblème na bato est ce que fali akoza na baproblème na bato ya bara neti base leo scam fali aza na problème na mutu ya ra neti se leo neti se leo yo koza mpe na problème na fali yebisanga se leo yo koza na problème na fali bokowela neti nini bokowela neti nini parce que il faut koexplika mpe bato angle nini yo de fali bokowela neti nini bokotaka magasin moko te ya bilamba nani toke nao ya bilamba bwana kaka kokota magasin moko te fali kokota magasin aosomba bilamba mpo aza na mbongo yo oana ta okota na magasin osomba bilamba te mpo oza na mbongo te oza mutu ya matolo mpo lata elamba ifo okende na bandako ya bato bisengasenga se leo semba bisengasenga komo bapesa se leo bapesa avec raison parce que wana mbongo te oyebi ndenge basombaka elamba te oyebi ndenge basombaka telefone te oyebi ndenge bafutaka taxi na poto te oyebi ndenge basombaka kare na poto te yango monaka na bametro bakangaka se leo bazofilme yo tusa na bametro fali mpo badepo abanda carrière na ye depuis même aza epa Koffi Olomide artiste Koffi apesaka respect makasi ke atikala ata komata metro ya ofraude te mais yo vi ya kofraude metro nano eza vi oyo oza nango ti lelo se lelo ti lelo ofraudaka metro ko se lelo tobi biselo baimage to banda kotia se lelo oza le seul artiste musicien oyo olongwa epa wera bolongwa bato balongwa na bango epa wera oyo apropos combien se lelo oloba mpona wera soni lelo kende obenga fali liboma fali oyo akalikilaka yo te kaa na niveau na yo te fali soki tolobi fali pena akalikile mutu neti se leo na ndenge pena normal fali pena akalikile se leo kongo mobimba eloba fali abede liboma seke fali akomi omela biere seke fali akomi omela bangi akalikile mutu neti se leo obike soki fali un jour afandi pena boye aocalcule pena se leo en tout cas se leo jour yango pesa nzambe merci pesa nzambe merci parce que ozwa succès moko impossible kozwa mutu neti se leo pena bozanga machine yango esali nini lisusu nzambe tala na machine eboyi na machine eboyi na machine eboyi natia yo play na machine eboyi machine pena eboyi bomoni bino eske nga na touche na ye pena na simbi soki eboyi lemo na valeur onga na oluka na pesa yo na machine ezoboya se leo luko change ko luka elungi ya nzambe soki tolobosila succès basuccès yango tolobaka ezaka ndenge ozalaka nao na maison mare parce que oza na album moko te ke renyaka etambusa se leo ata tourne tangelanga se leo scam tangelanga i 3 pays ya Afrique oyo mema ba musicien tangelanga 3 pays ya Afrique oyo mema ba musicien lelo ba tous les musiciens akomi kaka po beta na kati ya wenge muzika maison mare ndo atiela bato mbanga oyo afinga fali liboma se leo
mwana liboma kutu mutu neti Mbutalika so arenia na mboko to ebike Mbutalika so arenia na mboko oyo atambusa pe ba musicien na ye 37 pays Afrique. Mbutalika su kaka oyo afula yo ava wera fulo Mbutalika su na fula yo. Mbutalika so atambusa ba artiste et musicien ba 37 pays d'Afrique. Jamais Mbutalika su tia okufa na munoko na ya kokoloba ke fallait aza liboma avec beaucoup de respect. D'ailleurs, c'est Léo, ozo se permettre na yo, obando finga no ba artiste ya mboka na biso, o ba osala lokumu mboka na biso, ba remplacer ya ba papa Wemba, ba remplacer ya ba Vieta Boulay, ba remplacer ya ba King Kester. C'est pour la première fois na mona moto afinga icône ya munene ya bongo. Icône ba respecter Afrique mobimba. Icône atondi saka ba stade ya Afrique. C'est le ozana musicien moko na Congo. Ba o to tiana ndenge bo pema wana. Ndeka bo pema wana. To longola ba viete, to longola ba petite. O pena ko ensemble pena ba image na ye pena to bando chap moko. Wa pena trop si ki ana vie moko pena le kafali. To chata ba succès ndenge ba tambusa ba tourner wana. Yoko yel okola kisabusa ba image ba tambusa ba tourner Afrique. Oyata ba image kama nengo zalika na wenge. To cheka afali ya kifali ye moko. To banda siko kotanda pena ba image. Parce que beno bokoma dembela to salabo. Kola okese zalaka wera. To chata wera nenga tambusa bino wana. Ke ba image ba tourner ana siko to zana ya Afrique. Ke ye. Olakisi biso koto to beta ki boy na Cameroun to beta ki boy. Na ko pourquoi devant to monaka salle mo boka bobeta. Ba Congolais tu ba ke lo beta na salle wana. So bozo ozo benga artiste moko boye wazo remplir ba stade ya Afrique. Wa beta na ba salle minene ya Afrique. O benga liboma en plus n'habite ba Congolais mususu soki boza ba commentaire bozo encourager un imbécile ya bongo, un imbécile comme c'est lui ya bongo. Obenga fali pour pas liboma fali pour pas aza pas même muta niveau na yo. Ba magasin wa ke do so bana mi tout cacher c'est le ti okokufa na la pango ti okokufa. Otika la jamais kokoma na niveau ko bimisata mbongo o basobela ka mako sisi car. Bino ba mona mikolonga na kota ba débat bikota kota. Tout ta polémique était parce que tous sambela mais prière les permettre bisoter que frère na yo azo saloner ya Congo ba finir liboma ataku to prière ngo dans la taper liboma non comment dans la taper liboma bonanda ba même ba frère en Christ kutu ba yeba oh liboma na Nzambe papa o fina fallait liboma na habiter soki bangi ya niveau ni yo selo melagi ba bangi yango pe comme ko sabino ba bangi mususu o ba te ka mona pote ko sabino soki bangi ya niveau ni selo fandi o meli bangi na yo et trouble muto bengi journaliste nga somona na mboko pena musicien qui selo par rapport à langage o apaiser wana parce que toyoka na nuté nga na ka kofi a finga muninga ne musicien libomati. Na mwana jibe afinga mutu liboma te. Na wana nous faire place afinga mutu liboma te. Na wana place héritier wata afinga mutu liboma te. Ofinga mundeko no artiste liboma. En plus un jour ko ya na mboko batalera bozo leka mais batunati baselo bazo mériter makala bazo mériter kanyama kasese bakendo kata bilanga kuna. C'est le ozo mérité ko kende kanyama dans c'est le ozo mérité ko kota boloko soki nga nazalaki pena na place à fali résident français c'est le chef de français nga tant que fali résident français na nga na kanisa chege wana lalaka na métro wana na kyo la vidéo ne na justice ki ana chege moko balala na ba métro botala ba makambo fingi ngai. C'est trop comment on ignorer mon dingatina ba point wana ata kutu ko finga fali yango bo finga na bino fali bo ignorer musique na ye fali ape na bana fali ape na famille quand même ana famille obenge mutali boma na ndeni fali aza na famille munene boke obenga fali aza liboma
famille munene boy makosisa yoka keno papa na bango baobenga ye mutu ya liboma epa artiste moko boy Seleo bakeina bayoka Seleo ozobenga papa na bango mutu ya liboma nayebi te soki pena biso bacongolais soki pena tolingani pena bien est-ce que Seleo azomérite pena bapropos alobaki wana bapropos pena Seleo alobaki wana Seleo azomérite bapropos alobeli fali wana esalinga motema pasi moko naokoka te naokoka kutu korepete makambo te pasi kotala niveau Seleo eza niveau moko très bas makasi ya niveau moko bas tomonaka ata na France wana ti omwa ndeko na biso animateur Sarbati kutu ya moko ekute baconcert azobeta na ye Seleo oyo obetaka wapi Regarde Sarbati kutu abetaka yo obetaka wapi tomonaka ba CNL kuna azwa horaire na ye chez Jonga aboyane makelele aswanaka na bato abetaka ne chez Jonga soki chaque vendredi soki chaque samedi CNL mpe aza animateur neti yo maaluka mbongo aluka la na ye aluka la parce que abotamaka musicien aluka la ne na musique CNL tomona te place waswana na bato ke afinga bato est-ce que ndeko na biso faire asalaka ba émission est-ce que ba CNL mwana quartier latin ayaka kofinga ye mpona ne bino bana wenge bokoma soki mwana bato ya quartier latin fali pupa leki na émission na ye oyo concerne bino bawenge meni te boyaka kolata exige yango ndenge nini esalaka bino mokusa bwendeni non namona mwana moko awenge te ke mwana moko ya quartier latin te ke ndeko na biso frere soit héritier baleki na bémission na bango ke mwana moko abima epa Koffi Olomide esui ye azwi machacha ye kosalela yango émission botika mpe fali yango boye aswanaka ata soit diza na bandeko na quartier latin c'est normal comment fali pupa azopesa lelo bana wenge machacha na nzoto boye soki nde bolobi guerre na biso bana wenge ifo botikelaka biso na biso bana wenge toswana bon à partir ya lelo mpe botika mpe fali pupa aswanaka na ye na bato ne ya quartier latin kasi totala nde na baémission bokotula babando tala bino esu te botika kasi fali tranquille aswanaka su na bino te aswanaka na bamasane ya quartier latin totala soki bobando talema esusu baprofiter apa apamba boprofiter na nsima boyaka kofinga fali apres boanonsaka biso ke naobimisa album kala mingi te ofingi fali oye koanonse kala mingi te na obeta concert ofingi fali kala mingi te oyo na obimisa single tosi totimbeli bino ya turo tosala opération mwana wenge swana na moningano mwana wenge quartier latin swana mwana moninga quartier latin donc eza pasi to en tout cas Sœur Pauline Lubumba RDC Monde Angèle Moussoeli Makizembe Koko Arafati Makizembe vraiment Dodi Shungu napesi yo bambote Dodi Shungu parce que namonaka héritier moi bien héritier aza na moi babiro bien ouais héritier aza na moi babiro bien vraiment Dodi Shungu baza wana makambo afali babeta yango mwa totela mpe miziki na biso parce que kiwenge yango trop misu na fali da bokofanda na bino mpe na inane na kini bofandi mpe na inane na kini fali mpe afandi ne na poto ata inane donc so fali aleki émission te bino booleki émission te bana wenge ndeni bolobaka wenge eza esprit mais fali azosakana na bino wenge eza esprit bozelaka fali aleka mpo boya répondre wenge eza so esprit te wenge eza esprit te wenge ekomi démon soki esprit yango eza esprit ya démon en tout cas bosekisinga fort bino bato bawenge yango bosekisinga vraiment fort makasi bosekisinga vraiment fort en tout cas naokota nalala na répondre Seleo lobi naokota na phase na répondre nakozwa mpe kanda mpe na lamoki na paye billet nakoteli Seleo na Paris tosala siko guerre na Paris nakola mpe na lamoki na ye Paris ata lobi mpe na ye Paris naoloba nayebi pourquoi naoloba naolala mpe na lamuki ata lendi na bino na Paris nayosala siko guerre na Seleo depuis abotama ayebi nanu carte visa ndenge bazwaka yango te mpo mbongo yango otia na banki euta wapi mutana na carte ya banki te
mambo alukaki na millionnaire neti Fally Ipupa neti master na ye na oba ke mutu soka lekio de na mbongo ato lekio na âge azana a master noti lelo tozana 30 ans comme il président de la République biso nyoso to konyo banga yo po oleki biso na tout Fally Ipupa neti président de la République na bino ba artiste musicien nyoso ya Congo Fally artiste neti président de la République na bino ba musicien tout ya Congo. Parce que tu es un président, il faut les rabatunios na makambu, na mbongo, ceux qui sont les gars, faut la population bête là, monter la bête là, maboko, la population c'est Fally Ipupa. Arrête le président na bino ba mais c'est tout.